La chaîne qui vous édifie. Ebandi komata, ebandi komata, ekomi dans l'espace. Ntango nakomi na espace, nakomi komitala, nazotala nzoto na ngai mosusu oyo etikalaki likolo ya mbeto, ngai na mati, nakomi na espace. Namoni mokili mobimba ezalaki salite. Mokili ezalaki salite, molili makasi na kati ya mokili. Na se retrouvaki na espace wana ezalaki ngai moko. Nazomona molili na mokili puis salite. Nabandi ko se poser ba question. Esprit na ngai ezalaki likolo. Nabandi komilobela ngai moko ndenge nini mokili eza salite mwindu boye molili. Namoni mbala moko motu moko euti na likolo ebimi na kati ya mapata. Motu wana etelemi na nsima ya lipeka na ngai. Namoni yango na ndenge nsima ya lipeka na ngai, motu wana ya monene. Motu wana sikoyo ebandi korepondre na baquestion na bandaki kose pose. Nayebisi mokili salite, mokili salite molili. Ayebisi nga bisika owuti, bisika owuti eza salite. Abandi koloba na ngai. Nazomona mokili mobimba, monde mobimba ezalaki salite. Moto wana ebandi koloba mokili ebebi, bato batourne, baboyi kotala ngai. Baboyi nga Nzambe. Ndeko na nga bo comprendre soki nazopesa message oyo nazokoka te mpo namonaki ezalaki ya somo. Motu wana ebandi koloba bi bato baboyi ngai, bato baboyi ngai, barejete ngai. Nakomi sikoyo komona na mokili ya mindele. Moto oyo ebimaki ebandi koyebisa nga makambo. Abi tala bana basi na bana basi bakomi kobalana. Bana mibali na bana mibali bakomi kobalana. Namoni sikoyo tozongi awa na mboka na biso na Congo. Namoni bana basi. Abi tala bato bana basi bakomi kaka kokende koluka mabala. Abi bato bakomi kokende na ba eglise koluka kaka libala, bana mibali mosala. Ayebisi nga bato bakomi koluka kaka oyo eza ba bien na bango moko, bakomi koluka oyo eza ba posa na bango moko. Abi bato bazokende na ba eglise mpona ba interet personnel na bango, batalisi elongi mosika na ngai, bato baboyi kondima ngai, bato baboyi kolanda ngai. Ayebisi ngai mokili ebebi, mokili ebebi, mokili ebebi, bato baboyi ngai, bato batourne mikongo na bango, baboyi kolanda ngai. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom peuple de Dieu. Je suis la sœur Belange. Naye ko partager message oyo nazwaki na ngolu ya Nzambe le 22 mars 2022 na 3 heures. Mardi vers 3 heures nazalaki na pongi ya kolala. Nasutuki na mbetu, nayoki mposa kotanga Bible. Ntango nabandi kotanga Bible ezalaki na 3 heures juste. Ntango nabandi kotanga Bible, nabandi komedite verset moko bapesaki ngai eyaki nga na mutu. Nabandi kotanga yango. Awa nabandi kotanga verse wana, kati na ngai nayoki mposa ya kobanda kobondela. Me nabandaki kokumisa kaka Nzambe. Nabandaki koyemba, nazokumisa Nzambe. Nazoyemba, nazokumisa Nzambe. Nazalaki ya kofanda likolo ya mbeto na Bible na ngai na makolo. Ntango nabandi koyemba, nazokumisa Nzambe. Nazoyemba, nazokumisa Nzambe. Directement, na sentir prière na ngai changer. Nakomaki kolenga esika nazalaki na mbeto, nazolenga, nakomi mbala moko kolela. Nabandi kolela, nabandi koyebisa Nzambe, Nzambe mema nga likolo. Mema nga likolo, mema nga likolo mokili eza salite. Nabandaki kolenga makasi, mayi misu ezobima. Nazolela Nzambe mema nga likolo, nalingi su mokili te, mokili eza salite, mema nga likolo. Namoni mbala moko esika nazalaki ya kofanda, esprit na ngai ebimi na nsima ya mokongo. Namoni eloko ebimi na nsima mokongo na ngai esi edetache. Namoni ngai oyo nabimaki na nsima mokongo nabandi komata. Esprit na ngai oyo ebimaki ebandi komata. Ebandi komata, ebandi komata, ekomi dans l'espace. Ntango nakomi na espace, nakomi komitala, nazotala nzoto na ngai mosusu oyo etikalaki likolo ya mbeto, ngai na mati nakomi na espace. Namoni mokili mobimba ezalaki salite. Mokili ezalaki salite, molili makasi na kati ya mokili. Na se retrouvaki na espace wana ezalaki ngai moko. Nazomona molili na mokili puis salite. Nabandi ko se poser ba questions. Esprit na ngai ezalaki likolo. Nabandi komilobela ngai moko, ndenge nini mokili eza salite mwindu boye, molili. Namoni mbala moko motu moko ewuti na likolo ebimi na kati ya mapata. Motu wana etelemi na nsima ya lipeka na ngai. Namoni yango na ndenge ya nsima ya lipeka na ngai, motu wana ya monene. Motu wana sikoyo ebandi ko repondre na ba questions nabandaki ko se poser. Nayebisi ye mokili salite, mokili salite molili. Ayebisi nga bisika owuti, esika owuti eza salite. Abandi koloba na ngai, nazomona mokili mobimba, monde mobimba ezalaki salite. Moto wana ebandi koloba, mokili ebebi, bato ba tourne, baboyi kotala ngai, baboyi nga Nzambe. Bandeko na nga bo comprendre soki nazopesa message oyo nazokoka te mpo namonaki ezalaki ya somo. Moto wana ebandi koloba bi bato baboyi ngai, bato baboyi ngai, ba rejete ngai. Nakomi sikoyo komona na mokili ya mindele. Moto wana ebimaki ebandi koyebisa nga makambo. Abi tala bana basi na bana basi bakomi kobalana. Bana mibali na bana mibali bakomi kobalana. Namoni sikoyo tozongi awa na mboka na biso na Congo. Namoni bana basi. Abi tala bato bana basi bakomi kaka kokende koluka mabala. Abi bato bakomi kokende na ba eglise koluka kaka libala. Bana mibali mosala. Ayebisi nga bato bakomi koluka kaka oyo eza ba bien na bango moko. Bakomi koluka oyo eza ba posa na bango moko. Abi bato bazokende na ba eglise mpona ba interet personnel na bango. Batalisi elongi mosika na ngai. Bato baboyi kondima nga, bato baboyi kolanda ngai. Ayebisi ngai mokili ebebi, mokili ebebi, mokili ebebi. Bato baboyi ngai, bato ba tourne mikongo na bango, baboyi kolanda ngai. Ngai nazalaki na likolo, nazotala makambo ezoleka na se. Namoni elongi mosusu, elongi wana ntango ebandi kolakisa ngai makambo wana. Abi mokili bato bakomi kobomana mpo na mbongo. Abi ba parents bakomi koboma bana, bana bazoboma ba parents. Abi bato bamipesi na mbongo na biloko ya mokili. Na place batala ngai Nzambe baboyi kotala ngai. Nga nabandaki komona mokili mobimba ndenge ezalaki mabe mpe salite. Elongi wana ezalaki na nsima mokongo na ngai namoni disparaitre. Namoni elongi mosusu ebimi na likolo. Elongi wana ebandaki kobeta bakaki ya makasi. Elongi wana ezobeta bakaki. Ntango elongi wana ebimi ezoganga je suis en colère. Naza na kanda mpona mokili na koboma. Elongi wana ntango ebimi na bakaki ya makasi ezoningisa mokili. Je suis en colère, je suis en colère. Nga na koboma mokili. Naza na kanda. Namoni mbala moko na se mabele ekomi koningana. Abi bato batiki ngai, bato baboyi ngai. Abi nazopesa meme ba signe oyo nalobaki nakopesa. Na temps de la fin mais bato baboyi kondima ngai. Ntango ye bande koloba bakake ezobeta na elongi wana ezoningisa na mokili. Abi nazolakisa basigne nyonso oyo ngai nalobaki ekokokisama mais bato baboyi kondima. Abi nalobaki ntango ya suka mokili ekokoma mabe bato bakolinga mbongo bato bakobomana mpo na biloko ya mokili me bandimi bato bazomona makambo wana ezokokisama baboyi kaka kondima ngai Nzambe baboyi koyoka ngai. Abi bitumba ekomi partout na mokili basini wana bato bazoboya kaka abandaki koganga je suis en colère je suis en colère. Ayebisi nga nazobanda koboma nazoboma nazoboma bato nazoboma mokili ntango abandaki koloba azoganga mabele ezoningana nazoboma mokili ayebisi nga nakobanda koboma susu ndenge ezalaki te nakobanda koboma bato na ba groupe esika moko quelque part bato bazalaki bato bakufi Abi nakobanda koboma bongo naza na kanda nakoboma nakoboma abandaki koganga bakake ezobeta alobi bitumba ekokota na mokili nga nakoboma bato abandaki koganga abandaki koganga abandaki koganga ngai oyo natikalaki na se Nakomi kobondela, Eternel aie compassion de ton peuple, Eternel aie compassion de ton, de ton peuple. Yango wana kaka nabandaki koloba, Eternel aie compassion de ton peuple. Abi nakoboma, nakoboma, nakoboma. Abi nakotinda maladi mosusu ekoboma, ekozala plus pire koleka maladi oyo ezalaki. Nga Nzambe nde nakotinda yango. Ah, ebandi koyebisa nga bi makambo nyonso ezosalama na mokili, bato bazokufa, eza nga nde Nzambe, kanda na ngai ekomi na mokili, nazoboma. Abandi koloba, azoloba, azoloba, nakoboma, nakoboma bato, nakoboma. Oyo nga nazalaki na se, nazolelaka Eternel aie compassion de ton peuple. Namoni mbala moko masque moko ebandaki na monoko na ngai, ebandi kokanga ngai elongi mobimba. Masque wana ezalaki ya mwindu, ezalaki na ba dessin ya pembe. Monoko ya masque wana ezalaki pembe, misu na yango mpe ezalaki pembe. Elati ngai oyo natikalaki likolo ya mbeto nabandaki kobondela, elati ngai na elongi. Namoni bato mosusu bauti likolo balati bilamba ya pembe bazokita na se. Bazotia bato ba masque wana na bilongi. Esprit na nga ezalaki likolo na tuni ye na bi bato oyo bakiti baza ba nani pe nini oyo bazotia bato na elongi ngai oyo natikali na se batie ngai masque yango. Mutu wana abimaki na likolo abandi koyebisa ngai abi eza ba ange na ngai nde natindi na mokili. Abi ba masque wana bazotia Tango maladi wana ekoya mpo na koboma bato, maladi wana ekoboma bango te. Ayebisi nga mpe eza bato oyo nga na destina mpo na lola. Bato oyo balataki ba masque wana bazalaki mokie. Bato oyo bazalaki sans masque bazalaki ebele. Wana mokili ebandaki koningana. Mokili ebandaki koningana mpo ebandaki koganga je suis en colère, je suis en colère. Abi nakoboma bato na mopepe. Namoni mbala moko mopepe etomboki ebandi ko renverser bato. Ayebisi nga nakoboma bato na mayi. Nazomona sikoyo bato mosusu bazoke kokima na mayi, mayi ebandi komela bango. Ayebisi nga nakoboma na mbula, mbula nazomona ezokita na se ezosala ba erosion bato bazokufa. Abi nakoboma bato na moto, namoni moto ezowuta likolo mais moto etumbaki bato oyo bazalaki na ba place misatu. Ezalaki bato oyo bazalaki na hotel, bato oyo bazalaki na bar na bato oyo bazalaki na boite, bango bakufaki nde na moto. Moto ekiti ezotumba bango, mokili ekomaki na desordre. Nga nazalaki na likolo nazotala makambo ezoleka na se. Tremblement ekomaki tellement ebandaki koganga na ba kake, voix na ye ebandaki koningisa mokili. Abi nakoboma, nazoboma mokili, nazoboma mokili, nakomi na kanda nga nakoboma mokili. Nga na se oyo natikalaki nazolela kaka Eternel aie compassion de ton peuple, aie compassion de ton peuple. Namoni mbala moko ayebisi ngai panza message oyo mokili mobimba. Panza message oyo mokili mobimba. Bato basala ba prière na kati ya eglise. Basenga compassion na ngai. Banda na mondimi, banda na pasteur kino na moto ya suka na kati ya ba eglise. Basala prière ya compassion. Bato nyonso balala tolo na se. Babondela nga, basenga mawa na nga Nzambe. Nde kanda na ngai ekokita. Kasi soki bato basali prière yango te, il a bien precise, alobi na nga mokili mobimba, il a precise mokili mobimba basala prière oyo, tolo na se, tosenga compassion ya Nzambe, tosenga compassion na ye, nde kanda na ye ekokita. Ayebisi nga bi makambo nionso ezo salema apesi nga na verset biblique na ngo eza na apocalypse eza na apocalypse chapitre 16 verset 15 à 21 ye nde moto apesaki yango. Nzambe aza na kanda alobi mokili mobimba To partager yango, to partager yango, to partager yango. Nzambe aza na kanda. Yo nini tokozua ngolu ya koyamba message oyo, kobomba message oyo mpo na yo moko te. Kobomba yango na telephone na yo te soki ekomeli yo. Tobikisa mokili. To partager message oyo. To partager message oyo. Tosala prière na ba eglise. Partager, partager message oyo. Esika nionso okozala, na wenze, na mosala, na universite, na ecole, na eglise, partout, partager, partager tobikisa mokili. Nzambe aza na kanda. Nzambe azosepela te na makambo oyo ezosalema na mokili. Mokili epesi ye elongi, ebalusi elongi, elingi su kotala ye te. Nzambe aza na kanda. Tozongela Nzambe. Yo moto okozwa libaku ya kozwa message oyo, kobomba te, kobomba te. Toyebi te kanda na ye lobi soki ekozala na nini. Alobi maladi ekoya ekoboma koleka maladi oyo ezalaki. Sauve mokili okozwa message oyo sauve mokili toyebi te banani bakozala victime ya maladi wana banani bakozala victime ya kanda na ye tobikisa mokili yo pe moto okoyamba message oyo evanda kati ya motema na yo evanda kati ya motema na yo nzambe aza na kanda nzambe aza na kanda nzambe aza na kanda je sais que bato ebele bako croire te na message oyo Kasi, botala na lisolo ya Noe. Bato oyo bandimaki makambo Noe alobaki bakotaki na arche, babikaki. Bato oyo baboyaki kondima, ntango mbula ebetaki, bato bakufaki. Nzambe aza na kanda, aza na kanda, aza na kanda. Tozongisa elongi, totala Nzambe. Toluka nanu ba bien ya mokili te, à quoi sert de gagner biloko ya mokili o perdre royaume ya Nzambe? Okoki kozala moto na mbongo makasi na mokili, lobi soki okufi okokende wapi? Okokende wapi? C'est bien bon koluka oyo toza nango posa. Ye moko alobaki toluka nao royaume na ye nionso ekopesamela biso na sima. Toluka bokonzi ya Nzambe. Toluka bokonzi ya Nzambe oyo ngai namoni nakokoka te. Na ngai moko na monoko ko partager nakokoka te. Yango nalobaki na nzela ya yo moto okoyamba message oyo kobomba te. Kobomba te, kobomba te, kobomba te ba pasteur bobomba te, ba pasteur bobomba te, bobomba te, bosala prière, boboya maloba oyo te, boboya yango te, boboya yango te. Lobi ntango ekokokisama, ntango ekosalema ekozala pasi mpo na mokili. Bobomba te. Yo moto okokutana na message oyo. Kobomba yango te, mpe tia yango na kati ya motema. Salela Nzambe. Salela Nzambe. Nzambe aza na kanda. Nzambe aza na kanda. Tozonga na se ya makolo na ye, akoyamba biso. Tozonga, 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 tozonga na makolo ya Nzambe. Nzambe ayamba biso. Ayamba biso, azongisa biso bana. Que l'Eternel Dieu vous benisse esika nionso bozali. Moto nioso akokutana libaku ya message oyo a partager. Meme na ba pays mosusu ata na bato bako comprendre te langue ya lingala oyo ba interprete mpona baninga, ba interprete mpona baninga oyo bakoyeba te, juste bazwa message oyo. Kobomba te, kobomba te, partager, partager pour l'amour du Seigneur. Partager, Nzambe aza na kanda. Kobomba message ya Nzambe te, kobomba message ya Nzambe te. Lobi lobi kuna okokufa, akoyebisa yo, akolakisa yo ke message moko eyelaka yo, oyokaka, obombaka to osalelaka te. Partager message oyo, partager message oyo. Kimia ya Nzambe ezala likolo na biso pe mawa na ye ezala likolo na biso, tozonga na se ya makolo na ye. Que l'Eternel nous benisse. HP Media, la chaîne qui vous édifie.